Bonjour, chers téléspectateurs, chers internautes. Batunya Swazolanda en net moment. Nazasiko na Bita. Bita o eza mboka eza mboka teza toana kata Kinshasa surtout je veux dire. Donc toana commune Maluku. Pognon eza commune Maluku. Kobanda Menkawati, mboka polo ina mboka Bita après to mboka msusu Grand Libulu Maindombe. Okoti. Les amis, mes frères et sœurs, bato bozola nangai, ici ça fait beau vivre. Ça fait vraiment beau vivre. Donc les esika moko ba espace vert tes amis, a des esika nde ya kotonga ya kosomba. Les esika malamu pe awa soko sombi awa sécurité za garantie donc awa nyonso malamu ndeti awa nazana lupango ya moko ya autosomba déjà awa. Yutu pa na yasi no mango ndeki ngakati donc parmi les pionniers, ici ça fait vraiment beau vivre. Donc, espace faire tes armes, on a besoin somba, on a besoin aux oies. N'hésitez pas, vous avez un numéro où ils ont un écran nabino. Vous avez besoin espace qui toko ah ma belle pesa moins cher. Donc, bateau boys bolo baraki, okuna boy, faut appeler ça beauté, venir. Comprendre. Je suis avec Nazana Mouninga Nangamoko. Fait trop le groupe ça, vraiment. Je sais pas si vous avez un commentaire au sala. Le commentaire au sala, Peneza Mingité, à Tozana Komina Maluku, quartier Bita, en pleine Kinshasa. Makadam Yangwana, Ozomon. Kadam Yangwana donc. Balobi, bon à Moukeza la raté, nous faisons bon. Yende pesango valeur pour mon ake ezalaki mbongo. Vraiment eza ndengwana doit on habita donc bande on biso ya poto donc eza origine. Bi eza origine donc eza mabele. Kosomba lupango na Kinshasa eza ozonga Kinshasa te. Mais otie elembo na origine na yo. Eza ndengwana. Ça fait partie aussi à développement. Donc c'est ngana sombi. Découper sombi, peut qu'on sombi, pour quitter quartier, lobby, pour développer quartier. Des années moi. Les lobes histoire et la commune est belée, na kata Kinshasa, oui bien. Ma campagne n'y soit là. Ba mobutu to balansango et ça la commune. Voilà. Mais le ma campagne sera ok. Donc, ils ont une vision très loin pour bénéficier de lobby. Ok, merci. Modernisation en Mboka. Et bana na bana mboka comprendre comment na ba site ba sika ba kitoko boye za na bato bazotonga ça bazo somba to profiter rango bande ngolanga na zo sabino vérité bondimela ngai donc ba jeune loka ba biso boye bazo payer ba plan koto fort ah so payer non malé bozo tonga no malembe ils pété le roi au monde ndeko kuna payer zo tonga ils pété le roi là-haut au sommet mabele no lobi kuna ba melayo koto contraté a on a quartier Bita précisément la commune Maluku biloko aneza te. Si tu achètes ta parcelle aux en a garantie à tout et pour tout. Donc bomoni na activno lupang o mutu ndeko moko sombi ndazo tonga malembe de pas créer ba biloko ne kuna na kati. Donc ici ça fait vraiment beau vivre para malamu ezawa mais toujours continuer toujours ko visiter. Vous allez aimer. Donc, si vous aimez au CPLI, vous allez poser au somba le pan koto to somba belé koto au bengi biso kana numéro 1 to reconduire yo ti awa ti sigezali pour oyo moko apprécier en face to tini mutu apprécier pe o mona ke ekozala normal parce que a pe na domaine ya mbongo awa mbongo eza moins cher. Mabele au somba ngo na moins cher. Vous avez la facilité à ressembler à belé awa na moins cher. Donc ce qui kaka au lingo a besoin de belé aux oies. Ba 20 sur 20, ba 40 sur 40, ba nenge na nenge au bengi ka biso na numéro au monde na se wana. Tu nous appelles, préparer ka droit de visite des alaka. Tu me mio tiawa, biso moto na libende na biso. Du point besoin mona tu me mio tiawa, et visiter ma belé. Donc tu forcer au té mais faut yo moko yo mona nanu. Si on moni pe occuper ba témoignage ba tout pour camille de ba témoignage ba tout on va vendre va expliquer bino check bolanda quelques images
bolanda pe quartier yango ndenge ezali bomona mona yango et on se retrouve tout juste après. Donc en passant déjà tika na pesa mbote na baveno so bazotala ngai l'honorable Edi Iyeli Molangi papa et papa social bisika boinde yesoka zui bisika boy donc oui ba comme cité Iyeli po il y a des gars donc na pesi écoute chapeau je salue le directeur Christian Boulu pourquoi pas na pesi mbote na massa na ngai Fiston Doli na pesi mbote na master na ngai Golari Mbimbu motema ya Flavia Mampila papa na Gift Mbimbu pe Moïse Mbimbu na pesi mbote na la Cléopâtre la reine mère yena obenga double revolver mto avanisa motema ya H plus H tango Katia Matadika la Cléopâtre maman Alvaro tango pourquoi pas ba Myron et Simba Simba ka bomo na population bango baza dehors nga toi na biso ka muté koto mais mamba bien za la koto ça fait beau vivre donc Rodi Kiala mon général je te salue synergie mobimba na pesi bino mbote na yebi keska bozolanda nga bozaja osepela Redi Bukaka Kevin Mwanza Milo Samba Movi Kapata capitaine de l'équipe sika ozwande mabele yango botala bino bomona donc mutualité pe kozwa mabele koto makambo ebele vandi donc biso moto découvrir yango na cordon makambo malamu eza koto donc botalatala nanu quartier et bokosepela na yango fort tolakisa bino kaka na kati ya miso nayebisi bino bohésite te bobenga bokosepela tonomema bino ntina mabele mpe bozala dessus te en tout cas merci beaucoup check bye. Nos réfugiés Banakin partout bozolanda nga c'est net moment tous en habitat eza moi demi village mais eza non loin il y a Minkawa Oto Kaka donc aéroport Anjili dans 40 minutes aux Adjakoto donc si ça fait beau vivre c'est net moment si vous avez besoin vous avez espace pour espace vert eza trop bana poto surtout ba ozotala biso libanda ezesika malamu ya kozwa bisika bozomona boye oye asimbikisi Bonjour papa. Tu as habité plateau de Bateke. Plateau de Bateke. Na commune Maluku. Commune Maluku. Tu as na Kinshasa. Ça bon. Bato no sabazo lando libanda mboka na bato bana kini bana posa ba ya ko investir awa koloba na bango. Nana boya te baya to sangana to sala misala o bakokota zamba kaka bango oyo bakobanda koteka kaka bango kaka. Loba.
C'est la place, il y a là, c'est la place. Toujours dans le cadre pour faire visiter Bino, bon habitat, donc quartier Bita, tout le bon parce que tout ça dans la commune à Maluku, précisément où le plateau de Bateke. Bon, nous sommes là, tout ça c'est un espace, comment est-ce que les allées liées, tout ça on a posé ça, au sommet Mabele, au sommet Lopango, venez nombreux pour bien absolument numéro Oyo, vous allez déchuter. Ici, il y a la sécurité, il y a tout. Ah, qui m'a dit bezate, le escroc, karabat. Donc, ici, awa, les habitants Kamoro, n'a habité. Rose, elle a vraiment décidé. Les habitants Kamoro, malamu. Bino bato botala biso di banda mboka. Ba prêtre belé, ba bana matadi, bana kinpe, ba bana ba mwanda boma, ba bana ba partout, partout. Ça te dit que tu as la potonne, tu as la posa mabele, tu as la Kinshasa pe ko ya ko investir. Tout le temps ba bandal te ba ngingiri te ba nini kasavu bouté. Tout à la rapé koto et ça malam. Ba stuff malam donc. Et bango e moko boss ndila. Ndila metal, motema maman Sabrina. Maman Sabrina moi ça peme. Donc on est bisika. Bato bazoya kovandaka mopepa kitoko mon cher nakosa bino te mécheur awa makambo malamu ezali donc endroit moko eza paisible donc awa kitoko donc yaka kotonga okozala déçu te quoi déjà tokomi presque na makadam donc madame yango wana mitu ezoleka déjà eti bazosakana. Donc, bien couteau, tout ça se passe à l'amiable. Ah ouais, je les gars facilement parce que l'entrée déjà, donc on a entré maman directement. Ok, tout d'abord venir au bout qui n'a tout droit n'a pas prince donc c'est ça je suis en train de vous montrer. Espace, vous avez un espace barreau bien vous avez un espace. Donc, il se passe un jour, c'est Sabidi Moubozomo. Parce que ça, là, le Yenge fort. Donc, on va dire que Koto, on va bien comme ça, la mara déjà. Donc, tout ça, la macadam, route nationale, et qu'il y a Tibaba Ndundu. Donc, c'est ça. Check. Nous allons continuer toujours. Vous avez un habitat. C'est quoi, tu n'as pas besoin de vous vivre en Inde. Vie à bien côté. Via Poto par rapport à Kin, via Awa Cher Makas par rapport à via Kin. Via Awa, il va rouler sa pensée. Comme la pépa, si pour arrêter, que je vivre rare, donc on a pas vu médiocre. Bon, il peut nous en dire. Bon, moi, il peut voir qu'on a 7 km d'habitat. Nous sommes à évidemment 100 francs, que à évidemment 500. Ok, c'est bon, tu as une forage quand tu roules là en fort. Forage sur la télévision, entrer ça bien ma caisse na population va. On a vu sur maïs ça dit. Donc ils ont que de recevoir maïs à 7 km de hauteur. Ok, merci beaucoup. Papa, j'avais transport. T'as de gap, Kara. Mituka yango ezokende Pascal donc aoza mobimba donc nzela eza mafuta.
Ah borne ya brique carré ya makasi. Kende de? Nyoko sote. Borne msu yango. Nous sommes pour garantir kaka. Déjà fondation, déjà salaire, ça fait déjà du bien. Oh, ils ont, je crois, 20 sur 40. Donc, c'est ça. Ah, ce va déjà dans les bons. Donc, où ils ont venu, à soumettre. Donc, venir à soumettre. Donc, de part et d'autre, gauche, droite. C'est tout bien, tout droit, si na macadam. Donc, macadam est à 15 mètres. C'est ça.